Euh, tokoba na yango tozalaki kolobela yango etali bilamba tozongi mwa nsima moke pasteur beta sete mpo ete toleka nalingi nabeta sete na etali bilamba topesaki verset tobaki saul ntango asalaki alliance na david alatisaki david eh, elamba na ye pour dire que kobanda lelo yo na nga tokomi mutu moko donc elamba ya mutu eza bongo so otuni bato bavanda na mboka bayebi so meme ekolo mosusu baza bayebi soki baza eza mwasi na mobali ndenge aza na malekisa boye soki nga nakufi eke azokende epesa sango na mboka na biso soit azoekunda nga na ndenge ya coutume fo bazwa elamba na nga manzaka na nga suki na nga eh, mingi bilamba kati ya o yango mpenza bachangeaka te elamba banzaka suki bakei bango mpe na baki na motuka wana basenga permission bayebisi chauffeur ke nazokende na ebembe soki star mo alati bongo omona eke basere ya nini bastar na bamannequin mpo baa bato baza na bacontrat na bango. Merci beaucoup, euh, Meme Mouno na kaki tokolobela oyo etali ba maquillage, hein. Ba maquillage euh, ndenge ekosala mipala makasi. Papa Guelor, euh, comment ozali koassocie maquillage na likambo etali marché de la nuit ekomi ndenge nini? Ese ayebi te kaka bafille bakenda komase bango mpo kaka créer taille bazali toyebi mpe baplace yango bakenda oyo oh, mama sokola nayebi oyo oh, mama taille nayebi toyebi yango biso nyonso toyebi yango. Demo moko soki oza na date na tatouage olinga olinga te deja oinvite na vie na yo. Aza mwana moto te mpo akosa ngai abongwani mpe te mpo awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien ayebanaki te kokoma mokonzi atako bapakolaki mafuta na mosakoli lelo ya yo bolingo ebateli le nazaret lipamboli oyo emonanaka te mpe mama kante elobi kolapia mapapu masope mafuta tokokesitana elongo na nzambe oyo babenga na makomi. Bonjour et shalom chez vous, peuple de Dieu, amoureux et amoureuses de la parole, aussi de le Nazaréen, nous vous aimons beaucoup. De l'amour du Christ et bienvenue chez vous, chez nous, chez le Nazaréen, la chaîne qui vous édifie avec la princesse de l'éternel, Maman Tiffany Moka, dans cette émission Table Sainte, une émission que nous recevons des hommes de Dieu autour de sujets importants, aussi très capital. Croyez-moi que je suis avec le berger Gaylor, c'est mon invité spécial du jour autour de l'actualité aussi de sujets importants. Boyebi qui a le marché de la nuit, Wendy Aboutou. Mais il est là sur ce plateau. Avant de lui dire un bonjour, j'aimerais rentrer, retourner à la régie, prendre l'élément pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Et on se retrouve tout juste après. Régie, donne-nous un élément. Kosopa na se ya makolo na yo loyembo yango yo na ye koye na se ya présence na yo melodi ya loyembo na nga ata milele ata milele ata milele. Est-ce que tu peux lever tes mains? Commence à adorer Jésus. Saluez la présence de celui qui est descendu ce soir. La Bible me dit cependant que vous allez lever le Fils de l'homme, vous saurez qui il est. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Alléluia, alléluia. euh, tokoba na yango tozalaki kolobela yango etali bilamba tozongi mwa nsima moke pasteur beta sete po ete toleka nalingi nabeta sete na etali bilamba topesa ye verset tobaki saul ntango asali alliance na david alatisaki david eh, elamba na ye pour dire que kobanda lelo yo na nga tokomi mutu moko donc elamba ya mutu eza bongo so otuni bato bavanda na mboka bayebi so meme ekolo mosusu baza bayebi soki baza eza mwasi na mobali ndenge aza na malekisa boye soki nga nakufi eke azokende pesa sango na mboka na biso soit azoekunda nga na ndenge ya coutume fo bazwa elamba na nga manzaka na nga suki na nga euh, mingi bilamba kati ya o yango mpenza bachangeaka te elamba banzaka suki bakende yango mpe nabaki na motuka wana basenga permission oyebisi chauffeur ke nazokende na ebembe comprendre alors basali nini basali bongo mais yango naloba makambo etali bilamba nalobaki yango mingi parce que toza na basorte ebele sorte ya liboso ya bilamba oyo moto alati apesi yo e wana toignoraka tomela parce que tomela toza mindele alati yango mwa moto mosusu alobelaka e lakisa na okati na bodi yango te azwi bodi asala nini alati nzoka ayebi te moto wana oyebi ndenge tomela eutaka poto bakabaka eza badon don moto asala oyebi ame etat d'ame ya moto wana te alors toya koloba lisusu bilamba oyo eregnaka bilamba oyo eregne ete mikolo eza neti ndeko yango aza na nsima kamera alati gucci wana gucci eh, alati gucci ta mosusu derrière ces griffes il y a un esprit oyo eza kolanda par rapport ya bagriffe eza ebele puis autre chose ezali bilamba mingi mpe bilamba neti bilamba ya danseuse balataka okola danseuse balati bilamba wana ezosala promotion ya misala na bango be misala ya molili yango moko apesi leader latisa musicien mama ngai apesa exemple moko tozwi ba musicien soki bazobeta concert kuna babi bakombo omona balati polo ya masanga songolo mwa litele balati yango boye mwa alati yango po alata yango bapesa mbongo comprendre pour dire que elamba kolata eza problème babila yo bilamba badepute nga nayaka ata mosusu bakomi bapolo bapesapesa na campagne so naza na ndako mais ntango naotambola naotambwisa elongi na nasolo publicité Donc c'est comme ça. Alors elamba faut kobondelaka nanu avant olata yango et puis mpo na likambo etali ba griffe vraiment kozalaka à la page te kozalaka à la mode te oyo nini ebimi nga fina bunda mama nga namona motu wana musicien moko alati supra oyebi musicien yango supra tote mo ereniaka molai bo ndeki na nga moko alongwa azoluka kangi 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 etiaki somba supra brazzaville aye raison kapo alata Omona esclavagisme bato ba ba surtout ba star ntango azobima bakopesa ye style ya kolata meme ba concert wana soki eza ya nzambe akolata kaka veste normal na ye mais soki eza ya moki ya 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 makambo mosusu omona ba impose alata si griffe moko boye oyo oyebana eza griffe boye Eza important alors na marche de la nuit bako koteka yo à partir elamba bakobebisa yo mpe à partir ya elamba. Nalingi natuna na kati ya marche de la nuit ba modeliste place na bango ezalaka nini? Pamba te na ba mannequin ba mannequin euh, okomona motu kaka mpo alata elamba mais otabi ayebani alataka elamba donc soki elamba ekoti na nzoto na ye Donc ezui valeur donc nzoto na ye ezoko apesa attirance à ce que bato nyonso bakomi kaka na posa basomba bazala nango nakopesa neti ndeko na biso eh, Didi Stone asa parmi ba modèle disons ba mannequin oyo soki alati ozomona ke bato ah te nzoto mpenza donc atire moto nyonso alati kitoko moto nyonso alinga azala na page azali na marché de la nuit place ya bamodeliste ezalaka nini oyo bango bayebanaka mpo na elamba ekotaka na nzoto na bango merci nanga tiffany euh, deke otali nkombo ya moto mais nake na nkombo ya moto te role ya mannequin spirituellement ezali séduction ils sont là pour séduire les gens Donc role na bango yango wana baza wana mpo ya koseduire bato nga amona oza mposa olata yango te mais baseduire yo alors lui il vient pour séduire alors ya babiloko ya nzoto bazala yango oyo eza ke soki alata te elamba mabe na maladi yango mosu omoni alati bongo ye olati yango boye esimbi yo te mais il était venu pour vous séduire osepela na elamba wana osala nini. Yo olata yango après bango bazwa mbongo. Yo ozwa mbongo mais eza na ba contrat mosusu eza pe spirituel parce que ba mannequin baza ebele. Pourquoi bazwi kaka oyo wana? Moni c'est comme ça. Et puis bato baza ya taille, ntango mosusu sans protection ya taille na kitoko baza ebele mpo bazwi kaka ye. Nini eza eza concours. Omoni na concours moto na moto tous les coups est permis. Moto moto ah ngai il faut nakota ba maison mpo ngai asala nini ya ngai endimama. Donc c'est un peu ça. Ba mannequin bango ba coopérer na ba maison. Et puis quand bazo sala ba collaboration wana, maison akopesa ye ako imposer ba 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 loi na ye, ye pe akopesa ba loi na ye. Eza management mobimba. Mais na monde ya na monde ya molili baza déjà na ba ba esprit. D'abord, est-ce que oyebi que neti ba biloko oyo kotia ba maquillage na na actuel monde source yango ezala na Londres. Okay. Or Londres toyebi ba make-up. Eh. Comprendre? Source na yango mingi ezali na Londres parce que toyebi eza d'ailleurs c'est un esprit de Jézabel. Comprendre? Parce que mutu mosusu akoza boye mama nga kuta na film moko la patronne na Facebook namoni ye nde ye nde nayebisa nga oh, bonjour oza minana minana wapi oyo na Facebook okoma nani ah pesa kombo Abeti na tali photo na tali, tali photo na tali, na tali photo na tali. Naseki. Donc deux personnes différentes. Biloko wana ezala juste pour attirer les gens na séduction. Nde basala yango mpo bato bapewa bato baloba ke te nzambe asala nga mabe mpo nazala kitoko il faut napakola il faut nalata boye il faut nazala boye non or bible elobi yesu azalaki ni beauté ni éclat pour attirer. Mais biso lelo tolingi apparence. Il y a aussi les pasteurs, nga pasteur moko pour ne pas citer son nom, abi nga alata elamba deux fois te. Mais na moni elamba moko deux fois. Nata komo te bato bayebi. Aloba ngo na TV ke nga wasi ba na confirmer mise moko. Nga alata elamba deux fois, elamba moko deux fois te. Mais na moni elamba moko alata la publication na moni osala nzembo oyo ya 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 campagne. Osele pasteur akosi biso. Na biso aza mibale. Mama. Eyebana bilamba mibale ndeko. Est-ce que monde ya butu mpe elivra bilamba na monde physique na bilamba tuna est-ce que couture ya butu mpe ekota mpe tomi bilamba tomi bilamba elivra yango etindi mpena bokotisa yango na mokili physique est-ce que ekosala? Oui, ezalaka. Napesaki bino exemple la fois passée que Mwana moko na delivraka na 2017 ou 16 ayebisi nga papa nga azalaki soda bauti omatisa biso kutu ba grade yango mwana moi na moi ya moi te zonction ekosala nini ekoreni ewumela te ereni apart ça monde ya butu mpe ekosala mpe elamba basali moi bango sikoyo mingi mingi basala nini bautiliza bamaneke oyo ezoloba wana Parce que bayokani na bango, baza na esprit ya seduction, bapesi bango baye kokotisa yango. Po ye bango ya misu esalemaka neti etali boye okoma moto wana ye moko aza couturier te mais asala bilamba abimisa yango et puis bilamba yango mpe eyesani erene donc ekoko je m'excuse ekoki kosalema mpe bongo. Est ce que bato mpe oyo bauta na monde ya butu neti ba sirène bakolata mpe neti moto aye mpe na moi po akotisa seduire bato na elamba moko? Mama Tiffany Jale nabeta yo lisolo moko na parcours ya vie na nosala na bar soki tuni bato baza na makala boye bayebi bar moko renia koma yango ya fuyange nga nazalaki gérant naosala na bar navanda boye namoni mwana mwasi ya pembe akoti na bar bana biso bazali na succès ba masasi yango ebetama kuna toyokaka masanga moto ebimisi kaka na mai du opesi efongola ofongola alors mwa mwasi wana akoti napusana pembeni mama dieu de fois zolo eza te monoko eza te kabisa pa pa suki na ye ntina loketo suki Akoti, atali tali tali, amoni kiti moko ezali vide na table moko boye, ake kovanda wana. Sikoyo coïncidence na table wana nayebani na garçon moko kombo nde Frank. Nake kuna pembeni nabengi ye Frank, eh, yaka aye. Natuni ye, fille avanda wana nani? Oh, nayebi te soki mwasi ya Masala, nayebi te. Tuna Masala soki mwasi na ye. Nayebi te soki mwasi ya Frank. Moni. Nabengi ndeko na nga moko tozalaka na ye wana, Dada, napesi ye mbote. Na toye na ye po ba ezaka oncle na biso. Toye na ye dada bisa Rio bima. Fille wana abimi. Kobima abimi akomi na porte atali biso biso. Apusani 10 mètres alimo. Donc cela veut dire ba sirène oyo babimaka mpe baye, mais basali nini? Balati bilamba moko mosusu balataka, asala sirène na ndenge ya butu, mais aye alati elamba moko boye apesi yango valeur. Mais mosusu mpe mingi mingi nde babi mingi mingi ba utilisaka ba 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 ba, ba star mpo soki bato baza inconnu balati bokondima yango te. Vaut mieux ba star. Mama nakolata kaka na gulu chemise awa naotamba mikolo ya moto alanda te, mais soki star moko alati bongo omona eke basala ya nini, ba star na ba mannequin mpo ba bato baza na ba contrat na bango. Merci beaucoup Meme ndenge olobaki olakaki tokolobela oyo etali ba maquillage hein. Ba maquillage ndenge ekosala mipala bana basi. Papa Guelor comment ozali ko associer maquillage na likambo etali marché de la nuit ekomi ndenge nini? Bible elobi atako Esther ntango akenda koluka libala bazalaki ebele, basi bapesa bango mafuta bapakola mpo baya kitoko, ntango mokonzi akomona alula bango na mafuta bameka banini esalaka mwasi alonga na beauté moko boye akoma na beauté mosusu oyo ekosalaka mobali atire. Ekomi marché ya butu na lelo nini? Mama Tiffany, nakotindela photo na ngai ya mariage. Hein? Omona mwasi na ngai. Aza kitoko soki ndenge nini te, mais aza kitoko mpo na ngai. Nayebisa ye nabomoni jour ya mariage, nayebisi mpo moto alatisa biso mama leki na ngai aza na salon la mère d'Anon, napesi ye mbote. Nalayisi mama leki na biso nyonso oyo botyele sili soki nafungoli boye mpo na bana soki nafungoli boye nakoyebisa sango eza ye te. Et puis j'étais catégorique. Ozo comprendre? Biloko wana eye koma. Bamoni ke beauté naturelle oyo Nzambe asali biso ekopermettre te. Alors il faut to séduire. C'est ça l'esprit de Jézabel. C'est parmi les sept esprits qui dominent le monde. Comprendre? Nous avons l'esprit ya Léviathan. D'ailleurs, totanga un jour mosusu. Les sept esprits qui dominent le monde. Esprit ya Jézabel etambolaka na attirance. Cela veut dire il faut azala taille. Est-ce que oyebi te ke eza ba filles bakenda kosokola bango? Est-ce que oyebi te ke eza ba filles bakenda komase bango mpo kaka créer taille? Bazali. Toyebi mpe ba place yango bakenda. Oyo mama sokola nayebi, oyo mama taille nayebi. Toyebi yango biso nyonso toyebi yango. Alors biloko wana ya nini basali yango mpo na nini? Mpo influencer bato. Lelo ba mama na ngai papa kisa uti oloba awa bato basala avc wana sida papa omona ke papa awuti mosala mpo destination ezala ndako papa ake azozala séduit na bana oyo wana bapakoli ba biloko wana. C'est ça le travail du diable pour détruire les couples. Comprendre? Yango ngai na ba principe na ngai na ba principe na ngai nalobi te ke eza bon soki namoni mwasi atobeli eza litoyi mibale na olande te namoni da mwasi namoni mwasi apatola parti emonana oyo namoni da mwasi namoni mwasi atie foin mwe serieuse mosusu akangi chaine na lokolo okomi nini taba baka lokolo eza mbwa baka singa lokolo ngombe okomi ngombe to meme. Donc c'est un peu ça. Alors biloko maquillage eye ko dominer pona elongola batu na ko confiance ya Nzambe. Pona kolakisa ke Nzambe osala nga mabe. Vaut mieux nga naluka elongi mosusu. Mais est-ce que toza mobutu oke boye make up okela ye boye deux personnes différentes. Or biloko wana eza biloko basali yango na Londres nauti oloba yango awa. Objectif ezali balongola batu na presence ya Nzambe. Biso ba chretien okobanda kosambela ozo toka mayi ya miso ezo bima mais soki moto atie make up sambela toka mayi ya miso ebima akoma niveau wana te. J'ai vu kutu mama moko azosambela afukami mais akota Facebook soki WhatsApp. Ce sont des choses oyo diable ayei biso mpe elonga biso na présence ya Nzambe tomikota. Conséquence na yango eza nini? Conséquence na biloko wana d'abord distraction de deux derrière chaque chose ya un esprit nalobaka yango meme la fois passée ntango tozosalela biloko ya nini toza na facilité ya kokoma faible d'abord na prière ozo comprendre moto azolala azopense kaka ah, jour nini nakosala nakotia makeup. Moyen asambela bien eza te. Mama, est ce que oyebi ke eza na religion moko, entre parenthèse, abana kota na conséquence, eza na religion moko ebima eya ti na Congo comme un homme nom elati nouvel ordre mondial. Na nouvel ordre mondial wana baloba boye, pas une maison sans notre argent. Nabi pas une parcelle te, nabi pas une maison sans notre argent. Comment ils ont utilisé plus la télévision? Omona, naopesa exemple, film ya Nigeria moko, film pour ne pas dire Nigeria, film oyo ya batepeta na Swahili na lingala wana ezobanda 16h ti 18h. Or Bible elobi soki ntango tokokoma pene na Nzambe, nde Nzambe akitisa ba ange mpo asala nini? Bapambola. Mais moto alandi elongi ya film ya ti 18h, heure moko mpe heure eleki, moyen so aya eglise eza te, asala nini? Ake na ye. De deux, ntango aye retard, lipamboli akende ayebandela aza te, azala suka. Et puis il faut oza concentré te. Mama tuna meme ba sœur d'église, dimanche oteyaki nini, ayebi te na kana lisolo ya film. Omoni nouvel ordre na butu moko kutu na mpe mosusu chaîne yango mpe ekangama soki patron akufa, batie biso film, botali film ti elali, babi kosala wana bosambela malamu eza te na tongo na film yango esuka ya ndenge mpona nini kaka osambela eza ba stratégie bazo diminuer dose ya vie de prière na ba maquillage wana de deux na ba acte tozosala ya kolinga yango. Oyebi soki moto alingi eloko mingi, akomi monguna nango, akomi esclave. Voilà, esclave nango, mowumbu, c'est ça lingala, akomi mowumbu nango. Ntango okoma mowumbu nango, oyebake ntango moto wana asala biloko na ye, atia yango na marché, soki asalaki alliance ke bato bakosalela yango, balongola ba arme na bango, soki balongola ba étoile na bango, yebaki eza mpe moko ya biloko wana. C'est un peu ça. Merci beaucoup papa Gelor, tokomi kokita moke moke, malembe malembe. Mais likolo ya bamarché de la nuit, tomona oyo babetaka tatouage, maquillage ezali, tatouage ezali, mwa moto abeti tatouage, abeti batatouage ya basile mpe ekoma. Quel est l'esprit qui anime derrière ces actes? Na tatouage, hein? Eza demo na wapi soko omona ye, eza demo moko. Soki oza na date na tatouage, olinga olinga te, déjà oinvite na vie na yo na bandeli na tatouage. Soki oza deja na tatouage, eza na demo moko, olinga olinga te, obengisi deja na bomoi na yo. Mpo na nini? Mpo ye aza na connexion na ba esprit wana, comprendre? C'est ça. Alors demo wana yango aza plus demo ya oyo azokota mikolo oyo ya tobengaka babenga demo ya kama, batravaillation demo ya kama. Kama wana azwa mingi ba adolescent mwa de 16 mata ti ba 18, tutututu wana. Yango wana omoni ke ezokomisa bana mingi bakuluna ya ba age wana. Tala la plupart ya bakuluna omona koma na bakuluna, ozo comprendre? La plupart ya bakuluna, soki balingi bakuluna 10, 8 bakoma baza ba tatouage. Ce sont des esprits qui viennent, yango ekomisa bato babiloko wana. C'est pourquoi soki osalaka yango par ignorance, koyambi Yesu, bondela Nzambe. Soki mwa elongo yango eza elongo, soki mwa elongo eza te, bondela Nzambe akocouvrir yo, akokomisa yo flamme de feu, moyen balonga yo eza. Parce qu'il y a des frères, j'ai un frère pasteur, avant bongo motema abeta tatouage na ye, mais moyen koloba yango eza te. Mais ngolu ya Nzambe, kaka mawa ya Nzambe ekita likolo na ye, moyen a l'esprit wana eza na contrôle na ye eza te ti lelo. Mais ya de me bamaladi mingi tozobela eza du ya batatouage wana, biloko tozopakola pakola wana. Mama limbisanga, nalobi te ke eza mabe. Nga depuis 2006 ti lelo napaka mafuta te, napakolaka tube moko boye jour ya libala na ka jour moko ya libala, ti lelo napakola mafuta te. Nasala place kompani moko ya mafuta na liye te, nazwa produit basala mafuta ya tiawa, nazoki nde banda wana. Meme bato basala na baproduit wana, soki moto akoma kuna, soki bauti bimisa, bato bacoko bauta nini wana mpona basite banini. Mais au moins baoyo peut-être baza badoyen na bakompagnie wana, bapakola mafuta te mingi. Couple baproduit basala mafuta, soki okoti na laboratoire, mama, okopakola mafuta te, surtout mafuta ya Kinshasa hydratant na hydroquinone, eza pousse mo boye kaka tumbaku, eza toxique makasi. C'est un peu ça. Alors, nanoloba ke soki ozosala eza na nini wana, oza deya na baalliance ya bademo oyo bakoya kopesa yo esprit ya kama kama wana, akoya na vie na yo mpo na séduction. Okóma na niveau ya ke bana basi lelo bazotambola, tala basi batambola bamoto bato bapine na bana bamoto wana, tala bana oyo bana oyo balala balibanda, batatouage, babila bamoboye kaka e avenir ya bana wana. Nzambe asalaka ngolu. Merci beaucoup. Awa tokomi mpenza kokita na émission na biso, tokomi na suka ya émission na biso. Papa Gelor, nini oyo oyo bomeli bana na Nzambe na oyo etali marché de la nuit? Bon, comment okoki kos'échapper na marché ya butu, bazwa bateka molimo na yo te, bateka bomoi na yo te, mpe bateka bomoto na yo te? Eloko nalingi koloba d'abord, omoni biloko tolobaka, bato mosusu balobaka mpe tozokumisa Satana, tozokumisa. Non, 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 tozoprévenir de sorte ekomela biso te. Omoni, tofungola baporte te mpo makambo esa nini ekomela biso. De tozokumisa Satan te, toyolakisa ke il peut faire dans la vie d'une personne, mais Jésus Christ est plus que lui. Alors solution ya biloko ya nyonso, koyamba Yesu na bomoi na yo. Okoyamba Yesu ya solo, so yangi Yesu ya solo na bomoi na yo, omona ke biloko wana nayoki. Mpe exemple ya frère na nga moko, aza lelo pasteur, aza tatouage, mais biloko ya zuna efete likolo ya vie na ye. Mpo ani likolo ayamba Yesu. Baoyo baza vie wana, so mwa olongo eza longo, so mwa olongo te, zongo epai ya Yesu. Yesu akocouvrir na grâce na esali oyo te. C'est ça le message. Alors prochainement, nauti koyoka ozoloba likambo ya papa, tocontinue soki kobakisa bacondoléance, papa akufaki, mais na préféré tolobela likambo etali baorganisation funéraire. Ndenge ezalaka 40 jours, po ani tolaka uniforme, tolobela yango prochainement. Merci. Tokomi na suka na émission na biso ya mokolo ya lelo. Numéro ya téléphone et puis mot de la fin. Numéro ya téléphone, plus 243 90 41 91 931, 90 41 91 931, yango wana. Alors, mot de la fin, Yesu Masiya, toza na période ya Pâque. Yesu Masiya amikitisaki ebongo akoti na temple, apandi bachangeur, apandi bato banda koteka. Ntango mosusu bato bakomprendre eloko wana te. Na ntango ya kala, soki moto asala lisumu, ya fali asala sacrifice moko mpo na lisumu na ye. Jésus voulait dire que lisumu, dossier ya lisumu eza su traité na nyama te, na mbongo te, na pigeon te, so na nini te, mais ekomi na ye moko. C'est pourquoi yo ozoyokanga, yamba Yesu na bomoi na yo. Il est la solution et la seule solution pour na makambo nyonso, parce que lui, c'est le chemin, la vérité et la vie. Merci. Merci beaucoup. Elobi, disons, berger Kelor, que tokoya tokolima makambo comme funéraire. Bato ndenge osalaka baobsèque, bamatanga, banini, 40 jours, kolata bauniforme, tout ça, tout ça, tout ça, tout ça, makambo elekanaka na kati, boyebaka yango te. Sur le plan spirituel, soki otalaka physique, mais sur le plan spirituel, abi aza na babombami oyo akotalisa biso mpo tofongola miso na yango. Tikala branché, abonnez-vous massivement na lenazaréen.com. Donc bosabonner na se wana, bosabonner mpe partager mission kata partout sepeli sur tinde. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le Nazarien.